biso objectif ya nini réconciliation donc ya son photo zonga kozalisika moko poto pesa mbandu exemple na bato nyonso mokili bayebete ya solo bango bazali bakoko ya simoki mbango po soki tokabwani tokoteya bato nini soki biso moko tozangi bolimo donc tokota na distraction te objectif ya biso nini réconciliation toyokani hein toyokani malamu hein.